nzambe na ngai Yawe ozali nzambe ozali ya ozali nzambe na ngai Haleluya Yawe ozali nzambe ozali ya ozali nzambe na ngai Haleluya amen Ikolo kune esika ozali Engengi nyonso awa yoko ni motema na ngai Tikala ngenga Yawe loboko ekatisaka ndima eza ya yo Yesu loboko ekota kati na motema eza ya yo Yesu oyeli nyonso nabundite deja yopesa elonga Alléluia Amen Alléluia Alléluia Amen Zambe Zambe Alléluia Amen Zambe Zambe Alléluia Amen Zambe Zambe Alléluia Amen Zambe nanga Zambe ya bokeseni oyebi nyonso obandaka esika moto asukeli po ayemba nzembo esika nazokende deja youti kuna yobongisi nyonso sotumana nzela nyonche na moto natamboli na silence elongi ya mose ngenga lokola libende batiela moto Alléluia. Au nom de Jésus, comme on a Essumasia, je suis dans la joie. Alléluia. Bokeseni oyebi nyonso obandaka esika moto asukeli po ayemba nzembo esika nazokende deja youti kuna yobongisi nyonso nzube na nzela nche na moto natamboli na silence elongi ya mose ngenga lokola libende batiela moto bongo moto na memi yo na nzoto Alléluia Amen Alléluia Alléluia Amen Zambe Zambe Alléluia Shalom Shalom Zambe Zambe Alléluia Amen Alléluia Shalom ligota na Nzambe peuple de Dieu Tika ete Nzambe ya bolingo atondisama lisusu na mitema ya moko na moko biso bae Nzambe azokosala grâce pe ngolu toza wana toza connecté Shalom ma sœur Shalom la servante de Dieu Tika ete Nzambe alola apambola Tika ete Nzambe akokamwa mokonzi na biso apambola pe apesa makasi esengo tango toza kopusa na epai ya papa esengo ezotonisama na mitema esiko tozokoma nsu na force esiko biso tozokoyika piko esika otala esika tozwaka bile ya molimo esiko totondisamaka yango nga na yo tokei Nzambe azoba esika mibale misato basangani na kombo na ye aza katikati na esika wana yango na siko tobi Nzambe merci parce que oza katikati na biso tokoyebisa Nzambe merci nkolo abanda na biso kolala kolamuka eza habitude te alors ebele pe tolalaki na bango kasi bazwi ngolu oyo te yango yo ozwi ngolu na bolingo ya Nzambe ekokotalisa Nzambe na yo grandeur pe bolingo na ye eza komonisama katikati na yo na nga endo kopambola ye loba merci Nzambe kopesa nga makasi merci Nzambe kosala nga lisusu grâce kozala connecté pona gloire na yo
pona makambo ya nzambe et non pona makambo mokili. Que nous remercions nzambe, que nous le éternel Dieu tout puissant. Merci nkolo parce que Nathan lelo ceux qui n'a commis, Nathan oyo ceux qui n'a pas connecté, Nathan oyo opesinga makasi, nesika oyo ebelepe, bazali koluka na moment baza nesika oyo, mais ba se retrouver dans l'hôpital, ba se retrouver dans la prison, ba se retrouver dans ba serre mabele. Mais nzambe oyo na bolingo na ye, atali kitoko na yote, atali bolamu te, atali pe mabe na yote, mais kasi na grâce wa sopenela yo, alobi o vivre. Tango mosusu na programme ya bata mokili, tango mosusu na pensée ennemi, ezalaki moto oyo lolo ko komate, ozalaki moto oyo lolo ko kozala te, mais ndenge toloba toujours le lendemain appartient à Dieu. Yango moni mota mokili akoki ko calculer yo, akoki ko sala yo programme, mais nzambe nde a disposaka. Oh l'homme a des projets. Mon thème a projet, mais nzambe na yeba na ko accompli. Kende ko pambola nzambe wana oyo azopesa o makasi. Tala ko telema yo ka mokona lelo. Kozala yo ndongo za wana. Eza problème ya contentement, bien sûr, mais eza problème ya grâce. Car la grâce, c'est Dieu qui le donne. Nzambe apesa na banani. Il donne ça à ses enfants, à qui il veut. C'est-à-dire, tant grâce est Dieu, et ils ont la sécurité de moi ensemble. Oh, moto azan élément ensemble, azan moto fa pousse na pa ya papa kota li sakaza content, kota li sakage azan na connaissance azo e bakaza mo ensemble parce que katikati na ye moni mo kolo et sopana kapona ko examiner sokaza dans le vrai ou dans le faux. Yango na ngolo nzambe asalinga na yo, ozo ko pambola lo ba merci Seigneur, mozali sinali kolo na se. Le maître des maîtres, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Nzambe oyo a changé à donner. Nzambe oyo sera pardonné à Bosani. Nzambe oyo a otara ba péché. Kendo ba merci Seigneur. Kozalanga kagaboye. Kozalanga nde nazali. Alléluia. Ebele obobota na bango. Ebele obokola na bango. Mingi pe bazana ba souffrance. Mingi pe batika mokili oyo. Même ebele pe tozaki na bango. Katine Europe. O bazalaki. Tomoni penza telami bo tomoni mobala telami. Atelami tomoni pa moi sa telami. Mais nkolo a permettre quand na yo titango oyo ozala. Ezali kambo ya ngolu. Bae o baleli. Toba o baza kolela. Toleki bango ne loko mogote. Mais soki nzamba zo batela yo, soki nzamba zo kota kimia na libota na yo, soki nzamba osala ko vivre, kumisa ka nzambe. Tala, eza makamuso mona lelo ndike ka mazo sila nango. Lelo ndike zo panzana. Lelo ndike kufezo yaka. Lelo ndike ke sili. Mais nzambe azo tsaka toujours ko lakisa ke oza ya ye. C'est-à-dire azan na projet kitoko katikati na yo. Yango yo foza ka reconnaissant kende ko pambola nzambe. Pambola na ba kombola nyoso. Loba Seigneur Jésus-Christ, je ne peux pas vivre sans sa volonté. Je ne peux pas vivre à ceux qui ont une volonté dans les athées. Sans volonté ensemble, tu ne peux pas vivre. Sans la grâce de Dieu, tu ne peux pas vivre. Sans la grâce de Dieu, on n'a même pas mon courage. C'est-à-dire, non, mon yango. Comme nangonga oyo, grâce à nzambe wana, zala moto kozala reconnaissant. Saisis opportunité zo pesa mela yo. Tango oyo, yo tango mosusu mona ngo kaka, we na loisir moko. We ko lekisa na tenter. Ezana ebele na moment oyo balali. Ezana ebele na moment oyo bazana ba réseaux sociaux. Ezana ebele na moment oyo ba se donner makamu susu. Mais yo o disposer moment oyo pona ko yo kanzambe alobela yo. Yo disposer temps oyo pona ko prier nkolo. Ya mo nzambe ayebisi biso. Volonté nzambe ezana yango ya kosala nini ya ko veiller pe ko prier afin que toyeba kosala nini toyeba na ko persévérer mais moment oyo zo ko passer eza moment oyo mafuta eza ko pelaka yo zalaka nde chandelier oza moto mafuta fo pelaka toujours yango binzambe merci Père éternel de tout ça nani akoki kokomisa yo mokona lelo soki eza nzambe te nani akoki kopermettre kimeza katikati na soki eza nzambe te okozala na misolo okozala na mituka okozala na mbongo ndenge na ndenge mais kimia eutaka na mbongo te kimia nzambe nde akotisaka yango katikati na moto yango moni nzambe na bolingo na ye asopelaka biso kimia asopela biso makambo ya kitoko nde mongunia alukaka na nsima na yango biso bana na nzambe tozala mikakatano yango lelo tozoloba le lendemain appartient à qui? À notre maître. Bisoto kobanga eloko moko te na se ya mokili. Oyebisi nzambe merci. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, basanto lola toko koloba gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen.
Shalom, mes frères et sœurs. Shalom, maman Chantal Kaka. Shalom, maman Marie-Jeanne Ndoko. Shalom, maman Spaghetti. Tous un moment na biso oyo nkolo alors ça la grâce na étant toujours vivre, il faut qu'on la reconnaissant, il faut qu'on pambola nzambe et ça la force ya prière ndeko komisa yo grand na nzela ya mondo komona etumba léger parce que tant ozo bondelaka c'est-à-dire ozo tondisama na puissance ya Saint-Esprit. Lelo maman likamna biso ezali nini? Likamna biso ezaka le lendemain appartient à Dieu. Dans la raison pour laquelle na lobaka tant oza na nzambe yo ko comprendre que yo ko kiko banga te parce que lobi noise na maboko ya nzambe moto ya mokili oyo akoki ko intimider yo te akoki ko bangisa yo te parce que moto aza na mot à dire, moto aza na clé ya mort et ba mort pe ya séjour de mort eza nzambe yango na ko yebisa yo le lendemain appartient à Dieu. Dieu wana yonzo kolanda omoni raison pour laquelle que moto akoki ko intimider na mokili azati. Parce que motako chane bo moino nzambe. Soki to yebaka lobi na biso, nde tango mosusu tozala ba problème te. Mais moto azu connaissance, yango moni atambolaka na complexité parce que zo ba lobi na ye, ezana maboko ya nzambe. Alléluia. Le lendemain, alléluia. Soki to yebaka le lendemain, nde to salaka ba mabete. Ce qui te yebaka le lendemain, ndeto zabatu oyo tokotambola na bosolo. Parce que le lendemain, loko ezala nzambe. Donc ikoki kozangisa ope bokonza likolo pot toya dokana memana na ndenga moke kaka. C'est-à-dire lobeza nzambe. Yo lelo sa mabe. Bongo lobi posani. Poke en enfer. Siko tongo yebi lobeza nzambe, okozonga na malamu. Alléluia. Nzambe langage na ye ezongisa biso tango zui connaissance. Donc na songa yebisa yo soki nano yebate le lendemain appartient à Dieu. Lelo ya ko yeba ngoke ozana raison ko salaka toujours bolamu po vina yo lobe se retrouver dans les bons. Alléluia. Okozalaka dans les bons te soko yebi le lendemain te. Oh yoka Sarah na maki ya kozanga ko yeba le lendemain akabaka mobali tala ce qui peut quelque part lelo oyo Abraham pa kendaka quelque part parce que ye moko Sarah na kozanga koyeba etindaki Abraham akende kozwa servante na ye o babengi Agathe nde akréé lelo soko mona mama nzambe bien que sa divinité makama nkolo mais quelque part moto soko ayebi le lendemain te akometaka mabe. Naningi koloba ke moto ayebi le lendemain te azanan sous instruction ya diable. Raison pour laquelle la femme de Job, s'il savait le lendemain, elle ne pouvait même pas dire à Job à obéir na makambo oyo mongunya alobaka parce que la femme de Job avec le diable batenaka même langage ezalaki pareil. Donc c'est-à-dire okomona ke moto azoyeba lobité et ça moto ayebi tante. Oh, tant le loto moni yango nzambe merci. Le lendemain, ils ont mystère à temps. Donc tant ils ont caché ce Dieu. Lobby, ils attendent. Tant oh moni le lo, encore la lobby le bas merci. Ça suffit. Le bas merci. Mais le lendemain, yo yé bien monté. Pourquoi au salamabe? Le lendemain, ba lobby za ya nzambe. Oh, ce qui yo, au yebi le lendemain, c'est-à-dire au kendaka enfer. Ce qui yebi le lendemain, au bakeza nzambe, c'est-à-dire tant. Eza nzambe, mystère mo ebomba miwana. Yango mo na moki tango mosusu nde to negija batute soki pa to yeba le lendemain. Mais monguna nda yeko kotsa biso makambu kaka katikati na biso. Munguna meka ko bundisa biso to yeba le lendemain te. Est-ce que batu na mituna bango vraiment yo kanisi so za nzambe ta yeba lobi? Yango mo muto zo vivre lo tika na vivre na ngaye, tika na vivre vinyaso yango yo yindie salibo te moto wana za nonu est censé. Parce que moteur va venir sur yango te vi nyonso ezane na Yesu Masia. Donc azoy ba le lendemain c'est ba tika na sala malamwe polobi na ngai nazala malamwe tika na sala malamwe polobi na se trouver na paradis wana ezala ngage bato baza na connaissance. Yango moni ne to sabo sans plus tarder toke na nanu ko fungola makomi na mokanda makomi ya nzambe totala nini oyo Maître Azoni na ko éclaircir biso parce que nzambe alobelaka biso d'une manière d'une autre.
Tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, mais biso nde tosalisa opportunité te ya comprendre. Tala Nzambe, azolinga ko fortifier biso. Tosani, to s'inquiétaka te. Po lobi, maître na umtaza na ngwa simbiango. Yango moni lelo yo koza na pasi oleli, mais nkola tiki olela lelo po lobi ayibi yozo sepela. Nkola tiki li bakumo ko lelo kuta nango, mokile tchola yo, mokili lo banense ko loba mais lobi po yo sepela. Oh na se a mokili oyo soko na problème mona bato mokili oyo kozela ka raison te parce que nkolo zo bisa biso atolinga mokili oyo tena makamu nango soko bato mokili soko kuteni na nikamu na bango yeba na mutu na raison ekozala ka ya bango parce que la parole vaine s'était donnée au diable. La parole vaine diable a utilisé ango ezaka lokwa mwa makasi mokobo yango baba lokuta eyaka mbangu me vérité eyaka na sima pe zoka place nango mais soki vérité yé mutakomaka libre. Tala la parole wana vaine yango moto ayokaka mais moto azana nzambe ya examinaka yango balobi l'homme sage voit le mal de loin. Tanga zo mona mosika c'est-à-dire azate yo ebisi likambo amonomba mobote yaso mona na musika likambo c'est-à-dire azomona na spiritualité nazo lingana loba nini nazo lingana loba ke ndenge toza aboye eza na ba parole o eza boye muta expliquer donc yo za siko se défendre te odonga lobi correct po monguni ayebi atala litoyi ya mongunya na litoyi ya normal tala litoyi ya normal yango oyo Adam ataka pasi ya Eve Adam ata Eve voici à l'objet à pointe en ndenge même kolo eva yokaki oezaki parole vaine abosana matoyi nyoso o Adam tiaka ba parole lengo Adam komaka ezaka sous nefete c'est-à-dire maloba ya mabe ezaka na mwa litoyi soko tikika boye ko séduire enkolo kutaba banini botika matoyi te po za séduire na ba Jezabel to na makambo mabe pona nini parce que ayebi ke parole vaine eza parole so ba éclaircir yo boyo ozawa no za bonzambe to ndimi yango amen mais tant za nzambe no yango te kasi nkolo ti Yesu mwana nzambe monguna diable yelie parole soko za mwana nzambe bambama na se wana haleluya to bongola oye koma tala ba meka kan nzambe te c'est-à-dire nazo ngatalisa soki moto ayebi lobité donc moto wana zo vivre na ignorance donc moto wana azu connaissance te bon moto vivre bien na se ya mokilo fa ba lobi okomona moto wana kotambola droit et puis akozalaka digne pona nini pourtant alali alamuki aloba nzambe merci na komo ko lelo lobi na maboko na yo le reste et pas nzambe oyo sali yangwana o etikali tala nzambe ezali kambu ya contentement. Kola zo ningo za kontana ndengo zali d'abord. Mais soki yo tondisami na makambo mususu liboso ndengo zali te quelque part pesa péché. Yango makomezo ba motema moto etondisa makana ba projet belé mais nzambe ne mutaye bana quoi ça accomplir oyo eza destin ya nzambe. Na kei ko fongola makomi na nzambe. Na mokanda Matthieu 6 34. Matthieu chapitre 6 verset 34. Je répète, je l'ouvre. Mokanda ensemble, Matthieu chapitre 6, verset 34. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même à chaque jour. Suffit sa peine. C'est-à-dire pourquoi bisoto otungi sambaka na makambo ya lobi. Lolo to moni, yango moni mutu na nzambe azalaka. Lelo ndenge atambolaki amoni akomi tango akomi na tango oyo prier asengi ayeba pardon donc c'est-à-dire azali sous nesika na te moto azo traiter na makambo elekaki donc hier azana kata ignorance oh yo lelo poussa ne sengi nzambe pardon parce que betima di baku parfois c'est dikamo ponkola ça tout zonga toujours to yeba na ko pardonner to yeba na ko senga ba pardon parce que ye personne nini alimbisa ka biso eza secret na biso yango mwe moto na nzambe akokola na kanda te asengi pardon na ye aleli na ye pa papa asokwa me akomi ya sita mais yoka yo moto zo vivre na bainke yo moto zo vivre na ba calcul oh calcule comme makambo alobi oh makambo alobi mutazana ngo eza maître
Ce qu'on met on y est pour Luka. Donc, faut bosser na bakaliki na yo. Faut bosser na lobby. Yeba kezan nzambe. Ce qu'on y a le nosan. Faut se la malamu pour lobby. Ce qui est juyo. Oyeba ke naza dans les bons. Donc, c'est-à-dire, faut se la 4-4 non moko. Si certain que vous avez moi en nzambe. Ce qui est le enlèvement yé. O kito mata. Oko kende. Ils ont moko. O tanguza eli ensemble okozalaka na foi wana okobeta ka tolo nde bato ki babeta tolo te me yo okobeta tolo soko beta mukonde ba bako kendi boso donc terme méthode tizaka c'est-à-dire okozala fier oyebi ozaka ensemble parce que motako traité na dimension tout mais ndenge yo sola na nzamba yebi yango moni mabe misusu ya basali na nkolo ezaka likamu ya nzambe ezaka basali na nzambe basala mabebele mususu omona ondimite penza boye mais ce que ça qui est lié ensemble so ezali likamu ya nzambe nkolo yebi ndenge ya traité yango le lendemain alléluia nani akoki comprendre le lendemain ce qui nzambe asali ngolu te. Ne ozomona soki moto ayebi le lendemain mabe kozalaka muke na mokili. Mais pourquoi? Batu bayebaka lobi te. Ata na makambo vivre bona baninga. Na ba vimoka no. Mona moto azobelaka lelo ya lia kaka yinde leka. Mais ozobosa na lobi pe ta ba moni yo lelo le mabe. Ate moto aliaka mabe. To benga ite. Abebi si lobi na yi. Ozomona. Oh lelo na yo bo eta on compense na ba zala social. Zala moto oyo ozana complexe c'est pas ensemble complexe ezalaka te et pas ensemble c'est-à-dire ezalaka moto soka azana ensemble azana foi azana patience azana complexité donc c'est-à-dire ba biloko wana eza biloko ezaka mayele mozumo a sagesse donc ye à cause de sika mongo ata bazoko niye akoyoka passe pour nzoto ezala ndengana mais ayebi kete ezali kamna papa donc bato bazana na kobunga tala mayele ya bato mokili devant kolo yesu asalaka nini. Yesu asala ke loko moko te hein. Mais bango babaki bakosiyeki makambo abite ayebi makambo mabe Yesu asala Paul bini aza le roi des Juifs. Mabe Yesu asala pour Yesu asala muta vérité. Mabe Yesu asala pour Yesu ayaki alléluia. Ko même ma peuple de Dieu na bosolo. Makambo Yesu asala ko bazako ko sata. Avant que papa n'a bien appris à ça, n'a salaka déjà. À cause de ça, mais bango ba yeba tiamote. Pour que ko kenye ata na tribunal fo wapi boy. Ba opesa Yesu tort. Pour ça makambu ya bango te ansoto. Yongo moni même yo za mwana nzambe. Ba ko kenyo quelque part temi pe boy. Oui parce que mokini baza la complicité na makambu nango. Da pesio pe tort tire mon problème mokili bité yo za dans les faux. Mais yo moko nanzambe justice nzambe lokola nkola zaka justice na bana nde ayaka likolo fala kisaka likambu wana bino bakeza inengante suka le karabo monte fond nzamba ça quelque chose yango moni ko banga raté tambola ni droit ça la dynamique ensemble ba lobela me ba kuto na ngoti po yesu ni razana ba lobela biso to zaka ba imitateur. Et bitumbe yaka pona nini bitumbe yaka parce que différence ezali biso na bango toza kamo côté et par là bitumba fo ya yango nzamba yebi ke ndongo zo vivre boza moto za kati etumba ko uta point poza kata kamo ko boye oza moto zo leka et moi na otiko ko na kana bango na mokili kaka boye tant tozaki okola o meki okota na komina kitambo yo zo uti wapi boye nga déjà batanga pe poa na koti kala na kozanga kozanga yeba te mutu kala ndezaki petit moto zaka na ye awiti lunda azai na mbongo ne mbongo pe solo la kande bata mokili baka abenga vena ngai na ki papi vena la savoir ba shit ban akoti sanga na kitambo mena mona batu ba sekle ba maître ngabi nini po atokende ko tala mwana moko a mwasi pa ngabi na yebe loko mote mais ce que si kana nzamba sa grâce te to moto panzana po bana kitambo bazalaki ba bike awa ne ba koti boye ba ko bimaka te siko ngai na eba itani ne ko komela nga liboso nga na sungaki mutu kaka to memaye na nzela na grâce ninga lobaki mais na nga na ko bunda bitumba msusu oyo nga na bongisa te na vie donc na nzela vie oko kuta na nyos na se ya mokili oyo men kolonde lokola yebi yoza na o innocent à protéger ka et ça ba tumsu ba kufa ba innocent c'est-à-dire manque ya prière
Au moins, il est innocent, mais accueilli kaka. Et ma camoufle nous a massacré, à sacrifier moutoumon même na libota, à sa moutoumon la moussape bino. Au moins, il soit tout fait un moutoumon boye. Mais moutoumon attend aussi à bima martin na libota. Il y a la moussape nous la vie à prière. Donc, Zamba zui kaka yé, mais beaucoup de bateaux éveillés. Ah non, faut qu'il m'a yesu. Faut qu'il m'a yesu. Pour ça, bateau misusu, bazaka oyoka liwaka na sang. Mais tant que comme là, bah moi moutoumon ni bo. Mais moutoumon ça moutoumon la aveuglement diable. Donc, moutako le la lelo. Au moins, ici, on moutazo le la penza. À comprendre, moukileza tinate, nakababu mounana yusumasi. Alele assis ici, mawa. Bota nenga zo ba mawa bene. Tika ye ni semaine. Bou, diable aye. Bandage. Oh, autant moutoukuna. Avant d'aller banzo sepe la peur, autant les mousso sa ba deli. Yo mobi. Oh. Mais il me t'a le la kunette. Bon, souvent, pensez à écouter qui. Ah, donc c'est-à-dire, oh, tu le but que fallait l'attendre, mais il faut avoir conscience, mon roboyer, que Moutoura qui est pensa à Rosonga de société, et c'est une affaire changer. Pour le lendemain, à éviter. Oh, moto, déjà, tout le monde, le lendemain, à ma bé pour accoucher qui. Si vous faut bon Israël, pour le robini, les lots n'est dans un gagnant à bouton les lots. Nangi ko yebisa ke yeba lobeza Yesu. Siko po oyeba ke lobeza Yesu Masia oza dans les bo foncer na malamu. Po lobi on so rezuyo e ko zo liwa. Lobi on so ko kutu nani e kutu na Yesu. Tala même diable e moka yebi ke lobi eza nzambe. Diable a proposaka. Asaka ba plan na ye moto a proposaka même mota disposa ke zaka Yesu Masia. Toke ko funga mokanda ya nzambe na proverbe 18 na 21. Proverbe, chapitre 19, pardon, verset 21. Il y a dans le cœur de l'homme beaucoup de projets, mais c'est le destin de l'Éternel qui s'accomplit. Donc, il y a un projet na yo. Oui, à lobby. Le quoi lobby on a yoté. Au rose en ma camuno nyoso caliclé. Le quoi lobby za yoté, lobby za ensemble. Et koko sama ezaka volonté ensemble. Yongo mo biso ba ensemble. To ko sa biso projet, mais to yeba ke nzambe ne mutasa nini? Nzambe ne mutako kisaka. Olobi kolo que ta volonté soit faite. Omoni parce que na yebi ke nga ko former na projet. Mais projet a solo so nzambe ne muta forma déjà. Biso to za ba to za ba posa ba convoitise. Donc c'est-à-dire posa mon ka ke yo ozala. Pour ça, moi, mokile mona ke yo. Pour ça, moi, tant s'exprimer dans mokile ba mona yo nde motoza na raison. Pour ça, moi, sentir les longs. Et pour nous autres années, au moment si moi oza, au gros an même chose en faute, mais mon livre diable yé était au cas lolendo ka yo te font mutu, ah, muta le kate c'est-à-dire c'est le diable. Mais ce qui biso batou nzamba sali, to sala ka ngolu ya ko comprendre grâce nzamba super ka tete biso ke to yeba ke lobby ezaka ensemble. Na kobuka lokuta pona nini. Na kosala ka mabe pona nini. Pour l'obé on est dans la boue. Mich n'en est qu'un ami. L'obé pour la moukafongo golo en zambé. Et c'est obligatoire, te. L'obé on faut bala. Et c'est golo en zambé. Et c'est obligé, te. Vous voyez combien de personnes, bah bongi si va se makamoute. Kaka moukolo yango, moussousa ki naï. Pas tout ba kouye pour notre mariage. Maïba qui l'obé, te. Mutu muswa na mona vidéo moko kutu na Facebook mutu azomela zo manje mamuke azomela zo sebotali pena moi ça zo manzoto attends to zena mokile et salité to mona avlo wanti po miso zaki akino yo mona pe yo la tikitoko to zo mona leki ba kinyo sokuna yo sexy yo pe ande fo ba attirer ndoka sirene de latio et bénitieux c'est ma kamto oh parce que tu entends que moi c'est akwa na kufi akwa epi na nzemo to zo mona ka muta keye penda no satana zuyeka. Mais si vous avez dit l'obé est ensemble, vous avez besoin de la âme qui est moko. Et vous l'avez dit qui est bon, vous l'avez dit. C'est moi et c'est la biso, to méditaka, to comprendre que l'obé est ensemble. L'obé est ensemble, to go sa mabete. Pourquoi to go yina na biso na biso? Si on a yinio le lo. Si vous l'obé est kokutangai. Bon l'obé na zoba, mutazana kie nzambe. Ya liwa a permettre liwa joyeux. Si vous écoutez dans ma baie, oh, et l'homme qui a le cœur pire parce qu'il il verra l'Éternel. Et l'homme qui a le cœur pire, Matthieu 5, 8. Et l'homme qui a le cœur pire parce qu'il verra l'Éternel. Mais si vous écoutez na impurité, ponkolo paneza entièrement propre.
Tango bato bazalaka bakufi bedika mobo bato bakotemona kaka azalaki moto malamu azalaki kasi bato nyonso bakotaka alola te nkolo mpe azobake peu moke azokolo bake ebele aginya il faut ozala eli faut ozala moponami parce que avant kutona mokili oyo daya nzambe si asali nini aponaka yo oyo etikali sikoyo eza ke ya kokomprendre ndenge nzambe aponi yo mokili oyo ke akatela yo ntango tango eza abrégé lobi na eza nzambe nazolinga faire comprendre na yo na moto ozolanda ngai ke le mystère du temps le temps profiter nango soki sara yebaka temps mais lelo oyo bengaka boto ya biso Ismaël te Ismaël abotamaki mpona nini sara yebaki tante nzambe alaki ye alaka makambo kitoko na Abraham ke mwana elaka koyaka mais kozanga koyeba le lendemain, kozanga kozana patience, kozanga koyeba le temps. Oh le temps, nzambe naza maître ya temps pe ya circonstance. Ya monezo wumela. Mokili na likolo na se alobi ki akosala. Yo bungisi no projet, obungisi no pensée. Yo kanji lobi ekozalaka na yo. Tiens, kasi agati ya yaki. Mais tant yo moko permettre comme isu mindondo. Tala moto ndenga zali okomisi su guerre te zala na sipote donc kolo ba boye alléluia toza wana te toza koyeba ke temps to profiter na tango tango oza nango na se ya mokili oyo yeba na osala toujours bolamu epolaka nango ti bolamu na yebiso ezaka nzambe bolamu wana yo kosalaka mpona nini po lobi na yo pe ezalaka katikati na bonzambe oza na assurance moko total ozeba kende naza aboye nazo se réjouir toujours na bonzambe kola yebisa biso ndengana donc nzambe alingaka katikati na bana na ye akuta l'assurance esika l'assurance eza la foi eza c'est-à-dire moto wana ayebi lobi pa ayebi tango po moto aza na assurance ayebi ke lelo so na ke na kuta na likambo salinga poto wona kutana bitumba moko boye akoloba te nzambe abongisa indengana lobi na komeka lisusu kino mokolo oyo kokokisa tala ndanga nzambe zaka moko bon soki ezalaki moto nde ayebaka bongo ata babakuku na nyonso soki ezalaki nzambe te moto aza lobi kasi na kozala patience na ye wana tu mais moko mpe akomaki kolela nzambe kino ntango nini ezowumela mais nzambe abi ezala wana ezokende na temps nango donc c'est-à-dire mystère ya temps mystère ya le lendemain moto akosala ngolo oyeba eza kaka nkolo lobi na yo epo ekokisama nkolo makambo aloba ekokisamaka soki oza digne soki otamboli na droiture tambola droit omona le lendemain na yo ya malamu po toza na compte ya rendre na le lendemain pona lobi na yo keba ekoki korattrape yo po bato basala makambo lelo omona te moto mosusu aleki lelo asinvente alobi makambo omona lobi koyemta kweya na ye mais sika alobaka azalaka akweya na ye kona lisusu mpe te donc soki ayebaka lobi ndenge nga azala orgueille wana te ndenge nga asala lolendo wana te ye ayebaki te yazokanisaka na moment po miso ya moto omonaka makambo ya lelo kasi miso ya molimo nde moto emonaka ya lelo ya lobi mpe ya lobi kuna alleluya yango nzambe asala biso grâce faveur tokóma na miso oyo ya pongo miso oyo emonaka mosika miso oyo bien koza na nzoto pasi salami nango oui pasi esalama na mokili oyo mpo tooporte nzoto mais toza bato tobengani na mokili oyo te toza bato nde toza bapassager ya koleka nde mais lokola le lendemain nde moto atia biso na mokili oyo c'est-à-dire azoba toperceve mpo tokokóma na lobi lobi yango soki ezala nde malamu alleluya lobi na yo bongisa yango soki oyo obebisi yango c'est-à-dire kolo mokili soki lobi ezalaki ya satana nde tosuka mabe lokola lobi ezalaka nzambe yango tokobangaka eloko moko te mpo mongunya te abundisi lelo ye akokutanaka mpe na le lendemain alleluya siko le lendemain yango ezoka kokuta nani maître oyo salelaka alleluya tala nalingaka comprendre ke moto oyo salelaka ye nde mokonzi ya makambo nyonso donc nzambe oyo mpona ye wana moto azalaka na clé ye bakufi donc diable akoki koya abongisi plan
mais lobi nango kokokisama nango eza na maboko ya maître yo sambelaka. Pourquoi obunzelikia? Est-ce que vous comprenez quelque chose? Toton tsamana kondima pe na assurance. Parce que nkola ningara nini tokuta akuta assurance. Babi la foi c'est une ferme assurance. C'est que on kola tali saka biso. Tala muta ko bundisa lelo. Le diable peut te combattre na façon nyos. Pour diable rôle nezakaka asani à déstabiliser, à détruire, à dérober, à bébissa. Diable alingara te yoza na kimia. Soki mongunya yesika ameki akute na béton aluka ke siko eza faible. Ya moment okanga ba porte de 4 coins. Pour la nini kanga na nzela abana kanga na nzela partenaire devant na biso zaka kobondela ensemble biso tosaka le nécessaire ya côté ya parce que terme bato mokileza ke te bandana ni yo moko alonga te. Tala, moto aza na itumba moko boye. To moto aza envoûté. Yo koko te ya ye pa koye biso makamu mususu. Siko yo zo mona makamu mususu, ye pa mona makamu ndenga mususu. Yo bino mi ba oza na ndenge moko te. Mais nzambe lokola aza moto a le lendemain, nde aya kosala ka tangu nde koka mystère ya temps. Alléluia. Akoki kokomisa na tangu ekoki nde moto ayaka kozonga ko comprendre soki moto azaki ya nzambe. Yango moni bato ebele babungaka mais soki aza ya nzambe suka asala nini azongaka. Omoni tango ekokaka ya nzambe baeli ata abungaki akozonga po yaza eli abungaka ti. Mais sikoyo moto to l'homme femme essentiel yaza moto ayebi le lendemain te. Aza moto azotambola na bonzoto. Aza moto aza ba convoitise, ba posa nzoto, alingi ba benga yeso ki nani. Alingi sika vanda ki batu ba moni. Anzoto etonte na lolendo. Oh, Bible Job sabiso l'humilité précède la gloire. Au moins sika le lendemain, il faut que l'humilité. Pour moto azo comprendre lobby faisant malamu na kota lolendo te. Mais sika motate lolendo, c'est-à-dire le lendemain aye bien monté. Pour moto wana lingi ke yende azwa gloire. Oh, gloire ezaka na Yesu Masia. Nkolo ndako otombola yo soka kuti katikati na o humilité ezali. Parce que yango eza moko ya nkolo azolinga. Yo koki kobongolisa moto te. Yo koki ko changer moto te kasi nzambe nde asalaka moto abongwana. Yango komona tango mosusu ozwa tan olobaka bande ko na nzela banzozo te yaka yo ko bomando te yo salika devoir na olobi nzambe atindi yo na nzela. Bon nzambe tanga alobaka oloba même pas motali bomma. Dieu peut parler même chez un fou ou une folle. Nzambe apesi pe message. Mais cela ne veut pas dire que moto wana parfois nzambe ko utiliser message mais toujours na nzela moto wana. Mais moto wana azane ka messager en temps wana. Liloba na ende briser cœur na. Comment dire moto mso abong wana na nzela moto moko liloba moko ayebisa kai. Et ça là ki azonga na nzela. A tout un message moko ezongisa moto na nzela. Nzambe pe ko lobela yo à travers moto moko ya mabe mais nzambe atika tala nkolo moto asala kama kanyoso aza divinité nzambe ko comprendre te nkola ko andisi motema ya moto ozalaka na moto na mwana nkola bebisi motema na ye poka ke mema yo tinisika tina tango moko komona ye mo aza kati makambo wana yo ko comprendre nzambe azotinda Moïse ako ko bimisa peuple Israël na Égypte na maboko ya Pharaon mais ke ko andisi motema ya Pharaon siko soki yo comprendre le lendemain o ko abandonner. Oh moto azo comprendre le lendemain asa moto akoloba ke je ne crains point parce que l'Éternel m'a dit il est avec moi jusqu'à la mort. C'est-à-dire moto wana ko affronter toujours ayebi dans toutes ces choses nous sommes plus que vainqueurs. Moto wana ko marchaka ako rekilaka te ezate pona batu ba ko lembisa te moto asimbelo ka nzambe moto atelami akoki ko yoka de gauche à droite akoko yoka ndenge tout bako ko saler mais bon nzambe katika na isani ezo mema nzo azo simontaka et les gens pensent que
quand ils font toutes ces choses-là, ça peut-être nous sommes fort. Et de plus en plus, ceux qui t'ont copie. Raison pour laquelle Yesu a dit Marie, femme, qu'y a-t-il entre toi et moi? Ce n'est pas le moment. Tant que vous avez une bêtité, mokili kosa loko ebundisa yo. Mokili kosa loko mema yo so nini ko mema yo. Mais soki tango ebeti motaro koka lisusu azati. Tika tenzamba pambola moto moko passe za tango na ye. Alléluia. Za tango na motaro ko arrêter azati bakanga kamo pepeti. Alléluia. Okokanga ngo comment? Nzamba linginde katikati na yo o comprendre lobi za la kaye pour yeba ko tambola malamu pour ça malamu o sana mutu mabete. Nzamba lingi yo ndongozana o yeba keza tambo na yo kolemba bakanunite kolemba te babiloko nzo lakisa ke nkola za na yo kolemba te yo so bina lembi bitumba te babundisaka kaka moto yazana makambu po makambu wana ekobikisaka eza bitumbe avant toute chose eza biloko ewuti na bokitani na source et le diable a opéraka na batu musu yoko comprendre parce que le diable a na contrôle na système moko boy a wuti na source c'est-à-dire na so ba wutaka na source ewuta esika musute do bitumbe ko yela na sorte na ewuta na so na famille o kito mata parce que ozoko apporter lien moko na famille tant non yo koma na Yesu Masia te oza koma na Yesu Masia siko liona bango bokabwa na lien po yo koma na lien ya Seigneur Jésus Christ ya balongi bango siko lien wana tant que wit na bomoto ezo sala lokola ebendaka yo mais ko bendaka te e ko benda so ekuta ne masumu wana sikana parce nzambe moi molimo nzambe yo kana tini masumu voilà so metango yo sona molimo nzambe otambo no droit Satan a côté la wapi. Avant l'espace. Pas nous qui espace. Ce qu'on a sur le bâtiment, c'est-à-dire la famille, mon monde a coopéré comment? Atali yo na angle moko musika, atali banani bazo entourage na yo. Atali kotoni yo fréquentaka. Boum. Eh ba maza na 50 pour ma spiritualité ma seconde. Amoni moninga moko yo zaka na ye. Et amsu moninga po mona za na monde atena aza déjà moto pa beba. Connexion. Tala moto ta dossier neza boy ba teki dossier nao tant suko za ensemble nan pendo ko prier lumière bazo mona lumière mais opela raté ba aza moto bazo mona moto moi mke mais ba obanga moto parce yo za tema prière te ba bandi yo bino bitumbe ko moza menza mazo batela ko poza nkolo ko la zo batela ka okaka tinkola ko sasa nini conscience mo ya ndila bitumbana pokota suko vie nkolo mais ce qu'on a déjà moto banda da ko bondela donc bango ba ko sala kama kita ba bongisi ba kuta ba muna ka ba minga so ba okamba bazuba mais azama makamu nini po bango ba bongisi ba kuta so originalité pana yo ba bongisi nzela o ba obebso ba tila accident mobo OK pour sauter am ba ngamu na tonga mais non muto azandenge ni oh yesu aza katikati na yo yango raison pour laquelle to bondelaka po to tondisa mona prière po bitumbe koki koya e ko ningisa mais yango ko longa ka yote parce que nkolo abi le combat est permanent. Pourquoi on a accordé le combat est permanent? Parce qu'il y a que na kati moki oh diable nde nkolo boaka inase. Et ma commis sur la Luc 10-18. Seigneur, j'ai foyé Satan. Satan n'a pas quitté. Descendez sur la terre comme un éclair. Nous sommes battus. Non, moto a quitté na kanda moko ya ngote. En quitté le quoi mutu moso ndeni. Ah na kama tabana na tondi sa wana pouvoir. Na zo ngai ne za boya. Ndeni na za boya. Nazalaka sir plus que 100%. Et puis, azako benga de papa Abraham. Poko ndimo nazaka nango. Nazaka sir nanga mosuteza ba mulimo o nzamba tia ba benga ba za ba fui o nzamba tia me ya kondimeza moko ya mwe misanga pende nazaka bu. Donc nazaka sir nangai. Donc mungunya ko azana dimension nini na komba Yesu Masia ko kweya. Pona yebi ke katikati na Seigneur Jésus-Christ. Yango so kanda molimo lati natali amshu mota mokili alingi ko sarana natali puissance nzamba pesa na pouvoir mais non nkolo tina point ote mais okiti na makama nzambe po obunga te pour nkolo la solution Ephésiens 4 c'est okiti na se to pesa nde accepter
Yango moni to bondelaka po tozwaka maturité et puis totonisama na connaissance. Connaissance ezala na limite te et continuaka. Yango nazoba ke nzambe na biso te maza na limite te. Donc tozokendaka toujours na bonzambe. Kola zokolisa lelo akolisa ki loba koso ko so na sema be lelo. Kasi lobi exane ikanga ngai. Po lobi za le lendemain. Bongo so le na sema be. Suko lobi zeki mokona ngaso. Nyoso saka ma. Pe za ba na mona kutu abio ce qui est un prêtre, ce qui a zakinan, je sais pas. Azote aliloba déjà ya batuka ya catholique. Dans la théâtre sisi bu akwei. Siko soki mutu wana nzambalo. Ko kwea ne ko ke mobimba. Soki siko ye ayeba ki lendemain, c'est-à-dire azaki mutu malama. Parce que kenye sona malama, il a profité à kende na sien d'Abraham. Po ba kola mukaka. Mais soki ayeba ki lendemain te. Donc c'est-à-dire à cause de la volonté ya nani ya diable. Nani ngata lisayo ndeko nanga po kaka mokili oyo olongango yebaka le lendemain. Donc mystère ya temps saisi yango. Caché, mystère caché à temps saisi yango. Donc na temps yo zaboye nani kambo ekomi na minute ko la permettre ngo parfois po yango esani epesa aussi monto comme na niveau musu. Po mbala simeko ya ezana se. Et na simana ngo diable tellement zaka zoba pour diable ça zoba à côté si à côté te. Ba comme une roba so ça va envoûter les camarades. Donc on va penser à mon moto. Oh nzambe ndia ça na simana azo pousser moi na kenda toujours comme à fort. Ozo bunda bitu mamsu zo comprendre nzambe zo comme ça go fort. Nzambe tikelo ka demo wana Nicolas bivzala kimia. Yenda zo memaka yo pousser tu persévérer. Yende mtako livrer ka moi na nzambe. Tika demo wana. Mais Nicolas a délivré ba demo belé. Mais comme il y a des mois qui passent à pied, on peut bien que. Mais parmi les 12, l'un de vous était démon. Mais on cas l'on l'a démonté, n'a pas l'on l'a été en apoyé, on t'a tous anini, azo même. Démon, on a fait ça là. Y'a ma vie tout le monde, chose à 4-4, non, on a écrit un point. Et qu'on peut mailloter. Et ça peut pousser comme la dimension, monsieur. Nzambe alinga yo. Place au fond d'akana, nzamba yebaka ngo, mystère attend. Na ba temps oyo, nga zaki na mokili, nzamba kokai ko tate yo na ngato za soki ndenge nini. Nzamba yebike na nzela na ngai. Okolia ka parole. Donc temps oyo nzambe a comme ça moto matire. Pour quoi ezali ka mwa nzambe, yango moni, yo faut comprendre. Yo faut comprendre lo moka ki non. Nzamba alobi to kota lola pona ba bien na bisote pona ba bolamu na bisote mais po tozaba na nzambe na tango esengeli na biso ba na nzambe to yebaka ko sala ndi bolamu po masumu ezate po bolamu to sala ngote po yango ya sabiso do sala bolamu do kota lola te to ponama mais pona masumu nde po nzamba za bolamu déjà sala yo makamutu mais na mokilo atindio eza mokili ya masumu. Si vous avez malamu po ebomaka ba masumu. Mais ba malamu suto ko sala te ozomono ndike obimi lokola nzoka eza bolamu ngeme mona na gloire. Omoni sika ozo ngo sala bolamu te yo comprendre ba mo limité pressé là la gloire. Sala yango. Obima yuma te, mais obima humble. Après na yango ndo sali omona gloire ya Nzambe. Soki Yesu abengaka ye mwana benzebula te. Yesu abengaka ye démon te. Yesu abengaka ye teta mwana Marie. Yango nkolo ye mwana alobi nini? Alobi boyi. Alléluia. Un prophète est mépris toujours dans sa patrie. Pourquoi? Ndenge batu alobi que nul n'est prophète chez soi. Pourquoi? Parce que bayebi yo mwana na moto. Bayebi bandeko na yo, bayebi ba frère na yo. Oh mwana Marie ati. Oh Nzambe ayebi ndenge amemaka mokili na ye. Ayebi ke na moment moko faut telemisa mutu n'époque. Na temps oyo, na temps wana, na temps koya. Nkola ayebi. Mais sengo na biso to na serviteur ou servante oyo akolia kaka
parole est temps convenable. Parce que parole est ma biso na dernière ère. Alléluia. Et sa parole il faut saisir opportunité. Nzambe azwa lokumu. Nzambe za bolingo. Na bolingo nzambe nkola talisi biso to simba le lendemain. To yeba ke to koza ba projet mais moto ko accomplir yango eza nzambe. To le late pour na lobby. Tous en assurance parce que moto asimbi lobby na biso ezali nzambe. Yotala lelo na yo ndenge lekeli umisa nzambe loba gloire à Dieu. Oye tikali eza makambo papa. Au nom de Jésus-Christ, otelami okoko yebisa nzambe merci nkolo Yesu Masiya na connaissance, na excellent connaissance uza kopesa biso na maloba o nzambe eza kobima tango nyonso katikati na mowumbu na yo eza ko édifier biso ezo pesa biso assurance ezo tondisa biso na foi ezo tondisa biso na kondima maloba ya moto maloba epesaka espoir ya ko persévérer afin ko garder loba ya nzambe kendo ko yebisa nzambe merci. Merci parce que nkolo azola kisabolingo no katikati na biso azako renouveler ka biso mayele azako renouveler ka bonté na ye azako renouveler ka biso ba santé azako protéger o nzambe banda ko pambola nkolo loba merci nzambe na moment o nkolo o permettre kina yoka o permettre nkolo toni sama sur ndima ya ko comprendre le lendemain le lendemain nzambe ezo senga kina sara malamu pour lobi na nga pesa la malamu pour na boyi lobi na ngeza la mabe à quoi ça sert de tout gagner dans ce monde après de perdre ton âme. Kenda ko pambola nzambe mokonzi ya kokamba loba nzambe alola limbisa papa limbisa bata mokili limbisa nga papa na yebaki te naza moto na bengama mpona malamu esika etumba ezotelemaka nkolo yawe yo moko yeba na kolongisa ngai paske na nzoto oyo nakokokaka te. Car nous ne combattons pas selon la chair, mais par l'esprit. Yangwana molimo na nzambe tondi sama katikati no. Nguya nkolo elata yo esimba yo. Aussi monte mi pepe nyoso mabe. Au nom de Jésus-Christ. Bitumbe kote mapena bomo inao. Écoute na Yesu Masiya. Tika nzamba bunda na place na yo. Enkola zabisa biso na Exode 14:14. Restez tranquille, restez silence. Et moi-même l'Éternel, je combattrai pour vous. Alléluia. Yangwana biso. Tozo invoquer nkolo. Kolo ba nzamba lo la papa. Tika ete nkolo. Otondi sanga signé na silence. Pour motema nzambe. Evanda katikati na biso. Des fois na ba caractère. Des fois na ndenge tozalelaka. Nzamba buka biso. Kola longola biso. Lo lendo na nzoto. Kola longola makambo ya nzoto. Tika ete nzambe alola. Apesa o motema kimia. Motema apio. Ya koyeba ko comprendre. Monguna zolinga ke. O comprendre le lendemain te. Yango azona bitumba. Yo kwe isama. Poso ko sali mabe. Le lendemain esani rattraper yo. Na kombo na Yesu Masiya. Akozwa kayote. Tika ete volonté nzambe kokisana bombo ina. Soki nzambe atsaki likambo wana. Volonté nzambe za fête. Mais lokola yo yebi. Kola tia molimo moko. Examinaka toujours. Makama malamu. Na makama mabe. Yango na bombo ina yo. Ozoko no rebonde na nzambe. Ba genou na ona se. Yango force ya puissance na yo. La puissance. Alléluia. De la prière. Et ça va genou na ona se. Que no kobele la maître. L'Éternel Dieu tout-puissant. Nzambe aponayo. Na nzambe azolinga ke yo demeurer na ye. Azolinga ko persévérer. Azolinga ke mutu na ye fungwama. Sagesse. Alléluia. Oh, rideau longwa. Rideau longwa pene na yo. Joie sagesse. Kendo ko yebisa nzambe alola papa. Tondi sanga na bwana papa. Tondi sanga na boyebi. Oko senga loko mosusute. Salomon ayeba ki pourquoi singa ki sagesse. Parce que na sagesse, okoki kozala nyonso. Na sagesse, tu vas tout faire parce que la sagesse et ça la kanini. Sagesse c'est comme ça à ton autorité. Sagesse c'est ça nyonso ya mokili oyo. Tala zanga na nyonso. Mais la sagesse c'est ça nango et sa richesse. Nzambe nda pesaka. Kendo ko yebisa nzambe alola papa. Na toni sama na sagesse na yo. Na toni sama na bwana na yo papa. Na tambu sama nkolo nengo za kolinga ezo singa sagesse nzambe oza la digne ezo singa sagesse nzambe o respecter la parole ezo singa sagesse nzambe pour bâtir maison ezo singa sagesse nzambe au nom de Jésus-Christ pour obéir pour garder alliance ezo singa sagesse nzambe pour garder parole de Dieu au comment jusqu'à la fin ezo singa sagesse. C'est la raison pour laquelle kende ko ebisa nzambe alola sopela ngai boyebi nzambe sopela ngai sagesse papa nazanga ki boyebi. Mon peuple périt. Mon peuple périt faute de connaissance. Osée 4:6. Alléluia.
Kolo, je demande la sagesse. C'est la sagesse pas ensemble. J'ai connaissance. J'ai connaissance spirituelle. Alléluia. Yem sans ensemble kolo fongolanga mayele. Mayela bo motote papa. Intelligence spirituelle, sagesse. Buan eso so senga sagesse ensemble. Pona sagesse ensemble oh balobi batomo kila so ba ke mbongo epesa na mayele te kasi mayele nde epesa ka mbongo. Zwa sagesse ensemble. Tala la sagesse et ça qui Daniel ba comprendre kaka moto moko Daniel mais devant batu nyonso na tala supériorité moko ya tata Daniel poza ki na sagesse. Tondi sama la sagesse ensemble. Buan ensemble zo aisika o envoûtement et là au nom de Jésus-Christ. Tous à côté les là, milimo à diable. Et ça qu'on envoûté qu'on bunsa ba ensemble. Tous prière maloba moko ça ensemble alors papa. Tika été mi pépouin ça ni les sans effet. Tika ensemble alors la mi pépouin les gars. Tika été ba combat na kola ça na mosika na biso. Oh ensemble tous à ko invoquer. Kola ça tout invoquer à la ça biso makambo e bomba mi. Invoquer ensemble no c'est-à-dire ba genou no so ko invoquer papa. Implorer alléluia. Bela la Yesu Masia. Invoquer nzambe wana zana connexion cause a distraité c'est-à-dire nzamba zo lobela yo c'est-à-dire nzamba ngasa quelque chose na bomo ina yo nzamba zo tondisa yo na bona ne invoquer nzamba lola banda koloba o nyoso ko bima motema na yo o nyoso zo bima c'est l'esprit saint parce que nkola zo ba tokozanga kama loba te tokozanga kate ya koloba parce que molimo mosante na nzambe eza kati na biso kende ko bela nkolo alléluia Yesu Masia papa nzambe abule alléluia nzambe asalaka nzambe akangola ka Seigneur na ebike opesi biso maele otonti biso na sagesse osali nzambe alola ngolu na yo sopana su katikati na biso kende ko senga la restauration oh nzambe tango mosusu okoma koloba kino salaka mayele haleluya mais na santa konde mayele za sute teza evra satana en réalité mayele fozala en réalité mayele solo sonza mtapesa kendo ko nzambe a restaurer kendo ko epsa nkolo a restaurer nyoso oyayo tala oye kufa nkola sani a ressusciter yango nzamba sekwi salika momo katikati bomo na yo ozana bo senga ozana ba projet oui katikati motema moto plein de projets parce nkolo ndaye bana kokokisa yebisa nzamba lo ya ba kokokisa tala nkolo bilaka na ye ekina na ko sa accomplir tika ete bilaka nzambe kokisa katikati na vina tika ete o nzambe aloba pona bomo na yo e bana kokokisama yango katikati na yo ozolele pa nzambe bilaka nkolo alléluia bilaka nzambe papa o prometa katikati na biso Seigneur mokanda Jérémie 29:11 eloba ete nzambe forma ba projet kitoko kola zolo baboye akopambola misala maboko na yo akoeleva ka kombo na yo partout kozalaka oh pourquoi bato baya ko dénigrer pourquoi bato basi savate nzambe wana tombola nzambe tisa confusion na kaini ozobonde na nzambe alola le ba nzambe papa elevenga papa esika no na kozalaka na mboko oza ko vana nzambe tombola kombo na yo nzambe sala quelque chose nazo ba nzambe tombola nkolo nda tombolaka nzambe wana asala ngolu na elikwa bomo na yo au nom de Jésus-Christ, au mon puissance ensemble. Zamba restaurer au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tika ete nzambe asekwisa likamu moko ekufoka kati na yo. Oh yoka, mo pepe nyonso ya maladie. Esprit nyonso mabe ya ténèbres au nom de Jésus-Christ. Ezala mosika na bengani na komo na Yesu Masia. Oh nyonso za nzambe te. Oh tika ete esprit ya vérité ke kati ya bomona. Lokute longwa alléluia. Lokute longwa parce que Satan a travaillé dans lokuta. Katikati na bana nzambe vérité joa place. Nazobonela comme Yesu Masia tika ete nzambe alola asala quelque chose et loko moko tungisa ki yo comme santé alléluia na santé na yo mo pepe moko ya maladi et yake ningani balobi quelque chose pour la bomoina ko banga te yoka santé nzambe nda pesa kango alors mo pepe ya ki katikati bomoina yo eza nul et sans effet donc kolo azo changer bomoina yo kolo azo renouveler santé na yo kolo azo restaurer esika oyo zaki malade esiko mo pepe moko frappaki yo esiko kutana ki na mo pepe mabe nzamba azo restaurer nzamba azo pesa yo kimia a recevoir la paix du Seigneur Jésus-Christ et revenir katikati na yo tika ete kimia nzambe nzamba a restaurer mo pepe malade longa pe bomoina oza plus que vainqueur ah nzamba lola restaurer quelque chose na bomoina et loko eningana kiyo mon peuple n'a pas bien vent ou est malade et ça qui est frappé au nom de Jésus-Christ nzamba zaki na yo tala nzamba lingio
mon peuple moto babeta nzamba to bundo bitumba mosusu soka talisi yo ketala ezaki ya satana nazo batango nyonso okopusa na pena nzambe okozaka moto sabsantarte ozaka moto ozaka toujours présent parce que nkolo azo la tsoba merveille azo kota kimia azo batela yo na bana azo batela alléluia libota tala bando koma na nzambe nkolo azo ko éclairer siko makambo moto osimba su yo azate nkolo lobi même ba troupeau na yo même ba brebis na yo stérile ko zalaka te c'est-à-dire nyonso esani iko produit yango tika ete nzamba lola zakata okoma produit alléluia okoma moto oyo nzambe afulukusa oza moto oyo au nom de Jésus-Christ tika ete yamba grâce ya nzambe tika ete puissance ya nzambe sur bakate bo moyo na yo tika ete nzamba lola restaurer au telema mon peuple m'a bec et bika oki ba déclarer que maladif ou maladive au nom de Jésus-Christ et annulé sans effet nzambe na biso aza docteur ba docteur monganga banganga aza avocat ba avocat devant lika momoko yesu mutu tika ete justice nzambe ça dikwa bo moyo yo que la paix du Seigneur et kota kat na yo zala assurance yeba que le lendemain ya nzambe tika bato bazo vivre na ignorance baye le lendemain parce que le lendemain ba ko comprendre un jour mais yo ko nzamba te connaissance non yeba le lendemain eza nzambe yeba ko saisir le temps mystère temps yeba ko saisir opportunité nzamba pesio ko benga mwana nzambe pe grâce wana yeba ko tsama misa nesika au nom de Jésus-Christ ozo ba nzambe ko kan papa to komi ko koma na biso na suka pamola nzambe alola lo ba nzambe alola Seigneur tika ete nkolo ba don ya vision ya ba songe ba don ya parler la langue ba don ya ndenge na ndenge ya ba prophétie et fonctionner correctement et fonctionner comme il faut et fonctionner convenablement na komo na Yesu Masia yebisa nzamba lola quelque chose l'onction divine et simba yo oza remplir l'onction nzambe tika ete l'onction alléluia au nom de Jésus-Christ et ton sama na motema na yo za remplir l'onction nzambe mafuta nkolo sopanela yo molimo sang eza plein na kati ya bomono za la remplir au nom de Jésus-Christ kende ko pambola nzambe loba nkolo baneki na biso okomi na biso na suka yawe te ko pesa merci masanzonu grâce lokumu na Yesu Masia tozongi se pa ina papa c'est na ngolu na yo nzambe alola na sia makolone tozo ko vivre mawa na yo e bomba biso babutu na biso tina maboko na yo tikete nkolo master kosala e pambola mapatu to tema ko na biso ezala beni yawe o eza yote yabo kesini eza musika o nyoso eza itumba ya mongunya eza musika nzamba lola atondisa kimia na mitema ya bana nzambe au nom de Jésus-Christ nous avons ainsi prié nous disons tous amen amen bolingo ya nzambe tondisa na mitema ya moko na moko nzamba pambola yo ozaki connecté kosala nzambe za ba faso ebele quand il partage aussi bande comme sou bazo pambolama bayoki message moto mo zaki na désespoir mais a comme na espoir c'est-à-dire au sa nzambe partager la vidéo énorme surtout ça comme excité ezaka ko big ça ko ba tumsu basino a fin fond ya monde ayoki message azoni parce que ça message ya ta convenable nzamba pambola bino tout nzamba za na bino butu elamu tokutani mokolo ya lobi soki notre maître azonité na bolingo nzambe que la paix du Seigneur règne encore dans vos familles au nom de Jésus-Christ. Tokuten lobby prière quelque chose privé to komani nakatia ba WhatsApp le reste au nom de Jésus-Christ. Tokuten lobby nzamba pambola mama na ngai Liliane tikate nzamba lola pambola yo nazoki contre-ta tokobenga na kobenga même lobby nzambe a pambola moko na moko butu malamu na Yesu Masia amen au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ mon sanctuaire lola alléluia. Alléluia, on y va. Alléluia. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, cet esprit rendra la vie à votre corps mortel. Alléluia. Ayanola kana moto